Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Téléfortifiant de mon corps en cas de rechute. Alima kanabonde la kailo kola bébé et moi. Et qui la monnaie n'a pas qui n'a mouni à souhaité. Parce que nous autres n'a yé pété pété le kola la malema. Kolina na ya diamant. Gisèle Oumba. Kolina na. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Mbote bana na nzambe esengwe zalaka soki tomonani lisusu lokola lelo dimanche pona ko partager parole de Dieu na kombo ya mokonzi na biso Yesu Masia. Alors dimanche alelo tozane sengo mingi ya kotanga mokanda na nzambe na ebite bozali ebele. Vous allez kolanda biso partout dans le monde pona koyoka liloba ya tata na biso nkolo oyo abatelaka biso mikolo na mikolo. Alors soto tali na mboka Suisse kuna tozopesa mama Ani bambote na ye nkolo apambola ye abatela ndenge amesana kolanda biso tobosanite basani na nzambe oyo bazali ko tsabiso na mabondeli pambate tozali na bitumba makasi awa na se ya mokili sans prière tokosala le côté sans parole de Dieu tokosala pe et le côté yango topesaka nyonso na nzambe. Alors pona dimanche ya lelo tokotanga bongo na mokana na nzambe oyo elobi na biso te Jacques verset 4 Jacques, chapitre 6, verset 4. Ho bazali na ba Biblia, ba meka kofongola ba Biblia na bango, pote to tanga na mokana na nzambe, na Jacques, chapitre 4, verset 6. Toko tanga bongo na kombo na Yesu Masia, Bible elobi na biso nini. Jacques, verset 4, chapitre 4, verset 6, elobi na biso boye. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Oui, l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil amène à la chute libre. Sois de mère humble. Donc, Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Oui, l'humilité précède la gloire. Mais l'orgueil amène à la chute, libre choix. Donc, bande konangai, mokana na nzambe, ezo yebisa ke, nzambe na biso, a résistera toujours na bata lolendo, bato ya orgueil, bato ya komi lakisa. Awa na mokili ya se, po o vivre malamu, il faut ozala humble, pambate, humilité précède la gloire. Donc, soko zali na komi kitisa, okomona gloire ya nzambe. Orgueil ezana tinate pambate. Hawa na se ya mokili, vanité de vanité. Biloko nyonso tokuti na se ya mokili. Oyo, ezali bongo ya mokili. Towela bongo, bokonzi bwa likolo. Bokonzi bwa likolo, ebenga mibongo, elingi tozala na repentance. Toyeba komikitisa. Tomonaka mingi. Tozangi komikitisa. Hawa na se ya mabele. Yango nzambe atalaka biso ata mokete po tozana lolendo tozana orgueil tozana jalousie tozana lofundu nzoka nzambe na biso na mokanda na ye alobite Dieu résiste aux orgueilleux. Orgueil ekoti biso mingi. Orgueil ekoti pona nini? Po toluli mingi biloko ya mokili, tomipesi mingi na biloko oyo tozali komona. Oyo tozali komona te, toyebi yango te. Alors, foto sambela makasi, pambate, biloko oya motuya, miso na biso ekoko mona yango te. Neti bokonzi bwa likolo.
pona okota na bokonzi bwa likolo esengeli ozala na komikitisa Bible zote ya biso awa tozala na komikitisa tango yoso mwana na nzambe ya solo hazalaka lolendo te mwana na nzambe ya solo hazalaka orgueilleux te mwana na nzambe ya solo hazalaka toujours na komikitisa yango wana Jacques chapitre 4 verset 6 Izolo bana biso toujours et donc ça biso rappelle que Dieu résiste aux orgueilleux bato ya lolendo bato ya komila kisa bato ya mapeka lelo ko zo moke omoni baninga nyoso pamba mingi na se ya mokiloyo soka ko zo moke nzamba sali yo grâce ozo ta moke ozo mona baninga na yo bandeko na yo ba frère na yo ba sœur na yo bato pamba olingi moto nyonso haya kufuka mela yo po kabela ye olingi moto nyonso abenga yo boss abenga yo prêtre abenga yo patron abenga yo la patrona tokomona ba kombo ya ba titre ebele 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 oyo ezanga tatina ekomema yo nulle part ekomema ngana yo esika moko te par contre ba titre wana Ego memayo na kufa. Po oza bongote. Oza lika ka ikela mo yanzambe. Me omi pesi ba titre. Ba titre ya seya mokili. To mona kango pe na basali yanzambe. Mutako yiko banda. Mosala na nzambe lelo. Lobi ye moko ami pesi titre. Archbishop. Ami pesa titre oyo. Na nzambe kutwa ibi yangote. Toze la ka nzambe. Ha kurone biso. Nzambe. Ha pesa biso ba titre. Oyo ye alingi kasi biso moko bato ya mokili tozali komipesa batitre batitre wana tomipesaka yango ememaka biso na lolendo na orgueil ozokanisa si okomi nano komite ndeko na ngai ozali kaka moto ya masumu ozali moto ozali na se moto aleki biso nyonso ozali kaka nzambe pamba te ye azali responsable ya souffle de vie oyo tozali kopema ngai na yo na yango wana ndeko na ngai mateya ya dimanche lelo ne juge point ya dimanche lelo ezali kotinda biso na Jacques chapitre 4 verset 6 Dieu résiste aux orgueilleux bato ya lolendo lelo tozali kolobela bato yo bazana lolendo lofundu bizaleli ya koniata baninga ya komona baninga pamba ngai na yo na miso nzambe tuzali kaka bato bekilamu oyo nzambe asali totika lolendo ya pamba ekomema biso nulle part ekozangisa biso bokonzi bwa likolo lolendo ezali na tina te orgueil ezali na tina te nyoso tosalaka na se na bandeli susu ezali vanité de vanité Ça sert à quoi ozala na biloko nyonso ya mokili o gagner monde ba pesa yo ba saluti ba katela yo ba saluti ba fuka mela yo ba gumba mela yo ba gumba moto liboso na yo ke opere âme na yo ça sert à rien ozwa biloko nyonso ya mokili ozwa ba honneur nyonso ya mokili ba tapis rouge Maba tandela yo, ma tapis rouge, yo tambola na likolo, na suka nango, o perre bon moyina yo, sa sera kwa ndeko. Na yango, sosola tango zali na bon moy, tango zali na mokili, oye baka ke, awa na mokili ya se, ozali moleki nzela, ngai na yo, tozali baleki nzela. Lelo, ozali kolanda ngai, na Internet, lobby, toko zala li susu te ngayi na yo, nzo te zali mabele. Ezana tina te, osale la moninga na yo, lo fundu, lo lendo, ozala na orgueil. Solisa moto nyoso malamu, asiste moto nyoso, bamu susu awa nasea mokili, moninga ko ozana matanga, ya amona nakatena ba matanga. Hakanisi ke, liwa, ezaka kapona, Batowana, yelo kola zana mbongo,
hazana bilamba, hazana ba mituka, hazana ba ndaku, hazana kitoko, hazana bana, hakanisite liwa ekosote ye. Orke ndeko nangai, uzali komi kosa. Liwa ezali kola mbila, etelaka na banzete nyonso. Lele telina oyo, lobe kotela na oyo, lobe kotela kuna. Soki moninga akweli likamba matanga, ndeko nangai, kende kukonsole ye, kende kuasiste ye. Soko za ena mwa moke, pesa ye, ameka kusomba, uya uzanango posa, pona matanga. Po oyebi lobi tendeko, lelo ezwi ndeko, yu lobi na kukendete. Lobi tango kuzwayo, soki batubayete, okumiyi mayina, okumbu beta mabaku, na kuelagi makambo, baninga balandinga te. Orke, ubosani, yope, ukindaka na bamatanga ya batote pona orgueil pona bisalela na kendo sangana na bango na kendo kutana na batwana na solisaka bango te suto na se ya mokili ye na lingaka yete elongi na ye pesa kanga kanda ya se pesa kanga te me bosolola te me bovanda esika mokote bosala cop esika mokote bosala association esika mokote me uzali koloba te ulingaka yete, elongi na ye, epesa kayo, kanda. Hazali ikelamu ya nzambe. Nzambe alobana Bible na ye, kreyon l'homme a notre image. Bandeko nangai, nengi to tambo la kaboye, tozali na image ya nzambe. Ifoto se komporte malamu. To longola orgueil, to longola lolendo. Soke to lingi, to kota bokonzi bwa likolo ya solo. Pambate, Bible, ezali koyebisa biso awa, na uti kotanga tout à l'heure, ou bazalaki te, na tanga ki na Jacques, chapitre 4, verset 6. Dieu résiste aux orgueilleux. Nzambe a résisté kana bato a lolendo, bato lufundu, bato yo ba mitiaka mapeka boye. Loko la bango na bango. Po tango likambo yo kozwayo, ozaka na posa ya bato. Mingi turobaka ngo par hasard. Zanga mbongo mezala na batu. Batu nde bako asiste yo. Soki lelo zana mbongo ebele. Eke okuwe inanzela. Mbongo te muteko lokotayo ndeko. Bilamba te muteko lokotayo. Mbongo te muteko benga pompie. Bilamba wana te muteko benga pompie. Bandako te muteko benga pompie. Mituka na yo te muteko benga pompie. Kaka moninga na yo ndeko. Ozaliko neglize ye lelo. Ye muteko benga sekur. Po baya ko sekurir yo, po ozwi pasi, to ozwi likama. Na yango ba ningana nga, to lingana na amour vrai, na bolingo ya solo. Lingamo ningana yo, nenge yo moko, oza komi linga. Ezalite, osolisi moninga, tango ako pesa mokongo, ozwi telephone, ubandiko benga, ubandiko tonga ye, tala moninga, afuti ndako te, moninga zaina pasi, moninga aliaki te lobi, moninga ba kubimise na ndako, wana ezali songi songi, ozali ko tonga te, kasi ozali ko divize, ozali ko panza, nzambe alingi bongo te. Nzambe oya kelinga ina yo, alingi bongo te. Soki pasi ezwi moninga na yo, esala yo pe pasi. Soko zana bolingo ya solo, amor vre, to linga na bolingo ya solo, po biso nyoso, tozali baleki, nzela, awa na seya mokili. Moto ako tika la libanga, azali te, nga ina yo, tozali koloba lelo souffle de vie o nzamba pesi biso po alingi biso po azana na besoin na biso moto nyonso na se ya mokili azali na mission oyo nzambe atinda ye soki mission na yo na nosilite yebakate okoki kokufa te fosa la mission oyo nzambe atinde yo malgré ba komba ezali mingi mekangama na nzambe yenda kobundela yo babitumba nyonso repatance tozali kote ya mikolo nyonso ndenge nini tokosala po tokota bokonzi bwa likolo po mokili oyo ekomi nango na suka na makamu nyonso tozali komona lelo na mokili ndeko na ndeko bazali koyoka na susu te baleki bazali kobanga mikolo te makambo ekomi kilikili na mokili ba guerre par ci par là nyonso wana ezali ba signe oyo ezolakisa ke tozali kokende vers la fin. Donc, na yango ndeko, to milengele,
Nzambi toyebi ngonga te, toyebi pe mokolo te. Alors, to sala repentance, toyeba nengenini, toko sala pote ngai na yo, tokota na bokonzi ya likolo. Matea na biso, ezo kende na suka, ne juge po na biso, nenge tolobi, bo retenir kaka eloko moko, tolobi ke Jacques, chapitre 4, verset 6. Dieu résiste aux orgueillés. Nzambe asepelaka na bato yo bazali humble, bazali na komi kitisa liboso na ye et puis na liboso ya bato oyo ye asali. Merci mingi o azali na mato ya koyoka ayoka. Waza na motema ya kobomba abomba ne juge point na biso e komi nango nasuka. Vraiment Nzambe abatela bino banso oyo bolandi Bile ya molimo, matea oyo, kolo apesi, poto partaje, ngai nabino. Bosa bone mingi na Diamant Noir TV, pona kora tete matea nabiso, ya tout le dimanche, ya mikolo nyonso, bo sabone vraiment, massivement, na Diamant Noir TV, chaîne nabino, bobo mesana, kolanda. Na kamera tozala kibongo, na yemei, frère Edino, Panza Sango ya Congo, kuna na Veter, tozaki bongo na Willy Kunda, ye asalisaki biso na Veter, et puis na son, tozaki bongo na Sœur en Christ, Maman Gisèle Wumba, Yoana Diamant Noir, asalisaki biso na son, et puis totalaki bongo, so Papi Volcan, asungaki biso makasi, totalaki bongo, pona documentation, bato nyonso basalaka te kipoyo, ne jugez point, et comme la bino na bandako, Yazali bongo jiva maensi. Donc, Matiala, yazali frère Nabiso, ye, dimanche mona ye église, dimanche mona ayete. Yamon zambalingi bongo te, zambalingi te moutoua sota kaba dimanche. Frère Nabiso, zongela, okumi sanzambe tous les dimanches. Voilà, toko pesa bongo, ba remerciement na bambote, na pasteur Eman Kenda, na mwasena ye maman Blandine Mkenda, na église Pierre Vivante. Pai wapi, matea, epesa maka. Tobo sanite, mama bibiche, pululu kuna na Chateau Rouge, yepa landaka biso, mama Christine na papa maketo, bango bazabongo na Bordeaux, bazanga katene juge point. Tope si Richard Luka ou frère na biso, azali kulanda biso, ye, azanga kate, kulanda biso. Sans oublier, mama présidente, mama Jetou Siatula, Il est allé m'arrêter pour nous pèser sur le verset biblique pour écouter la pebino na bandaku kimia pe boboto ezala bongo na mabota mabino ndeto kutani du man sezali koya pour na ne juger point na biso soki Yesu Masia azongite soki bomoni ngai na zui bible na ngai na te yango na se ali peka na kombo na Yesu Boye bakate, émission na biso ne jugez point ya dimanche alelo, et komi na ngona suka, mbeto kutani dimanche ezali koya, soki mokonzi Yesu azongite. Ciao. Parce que nzoto na ye pete pete lokola na malemba, kolina na ya diama, Gisèle Wumba, kolina na ya diama. Gisèle Wumba, Kone nana ya diama, Gisèle Wumba, Nana lobe yo mon amour.